Tokomi ti na niveau spaghetti bakomi kokata yango, bakomi kobukabuka yango, kotanda yango lokola mfumbwa na mipiku. Moto aza na incapacité ya kosomba pate mobimba ya paquet? Ah non, eya normal te. Yango ba politiciens au lieu bokontinua kobunda na makambo ya oyo union sacree, oyo biso boye, oyo biso songolo, botala nanu cas ya population bazo souffrir. Tala pate ekomi na mipiku oyo tokomokende na suka te, eya normal te. Ekeyo Ah masta nini kaka ofandi boye? Ah ya na raisonner ba ndeko na biso poto mambo osala biso na ba blague ba aventure. Oh nini kaka? Poto bakomi loka ba ambassade ya mikie. Oh loka ambassade ezala soki otika dossier ozozela ba étudier yango batia visa po voyager nde mambo osala biso. Ah tokomeleka sali oncle wana lundi. Oh. Abandi ko étudier sali na yo. Oh, ti jeudi. So amoni yango eza passable sali comment ça va? Ça étudier okamona eza ka mbongo sali merci c'est tout. Voilà on répond ah, Voilà ba refuser rejeter. Asali bien merci c'est tout. Ah Nzambe mboko esali nini? Maman na ba problème eza moko mais ya ba problème. Pays oyo hmm. toyeka tokoma. Bango soki otyeli Kongo motema etali yo. Nga azala na nga hors jeu. Nazalaka près nde natambola chaque jour comme kaka eh, indie braza eh. Ah, oh, okay, okay. Libela oh, ya nini ngam na banda banda depuis na bible ah. esimbaki te na thessalonique bake na samunia esimbaki te na egypte ake na israel eh, azalaki na ese esimbi te ake na na kana eh, yesu moko azalaki mwana moke kutu bebe batindaki na egypte ah, joseph ye wana azalaki na israel ake sisa mafi na ye na egypte kutu abeki bandeko na ye boya bakenda poto bango moko babenga famille ye lelo bakoma bafrançais bongo asalaka ti baza nakomi congolais ya bino nini yo ngam na bandi yango ebanda depuis bible Oh. Bible eza écriture récente ekoma nyonso nabakisi te nakoti kaka na compte ya moko wana nake na nga Angola nakomi na Luanda e oh. Angolais eh. epote na bino Écoutez-moi bien. Jamais, au grand jamais, tant que je serai président de la République démocratique du Congo, je n'aurai en face de moi la délégation du M23 ou de l'AFC, là, ou je ne sais pas, pour négocier. Namoni ba dollar emati, dollar ekomi na 28, 50, dollar emati. Est-ce que boza na ba 10 dollars na ba 5 dollars ya ko changer? Mbongo emati, pasi eleki, bozokufa nango kaka na ndako. Dimanche bino na boke prière. Ba pasteur bazobisa bino bosambelaka Israël, Abraham, Dieu d'Abraham, d'Isaac, de Jacob, Samuel, eh, Joshua, bazomema bazo-orienter bino na mensonge, na lokuta. Bandeko mpe bazolanda ngai batie TV moko mema bato ebele na bongolo napesi bino mpe mbote boleka kaka na libulu oyo bopesa confiance ekosila kaka boza ebele bozolanda ngai boza kote ya bondeko kuna mbote na bino na mabulu na bino Bato oyo bazangi mayi, oyo balakaka bango mayi ya forage, napesi bino mbote place bozali. Bato bazoyiba mbongo na mboka, bazoyiba te en tant que ba parents, ba chefs de famille te. Mais soki faut obenga bango moyibi, faut tenir compte, omoni quand meme baza ba tata ya bato, bana ya bato. Ozomona quand meme mwasi na ye par rapport à ndenge mwasi azalaka. Awuti na famille moko monene. Nous devons tenir compte ya notoriete. na credibilite na bango na societe na ba responsabilite parentale faut to créer moto ayibi 25000 francs congolais 5000 babeti ye mpe bafilme ye batie ye na television ake mpe na kasho mwana na moto mpo ayibi 5000 mais moto explication ya 200 millions de dollars ezomonana te c'est un père de famille faut beaucoup de respect to respecter nani Yesu na Barabas bazwa nani? Ndeko na ngai awa naza na gare centrale ya Bruxelles na Belgique. Sikoyo awa tozali na toza na libanda na yango ba image omona ezali libanda. Tozali na kati. Eza libanda baza mpe na Hilton na bango na moni awa. Donc euh, oyo mpe bato ya lotobo moko mpe eza na bato nyonso wana bato ya moyembe tokoto oyo kaka tokoto wana batie mbela ngai babebisi toke yango wana tala botala oyo libanda Sommes dehors, hein? Mm. Donc, biso kutu gare centrale na biso ezalaka na kati te ezalaka na libanda te prince kaka tout droit o gare ebaluki tala rompo bazwaki mpe idée tu vois babisi na bango ezolekana. Basalaki mpe kaka gare centrale eza rond. Tala. Eza ronde hein? Comme ça. Voilà. Gare centrale ya mondele. Gare centrale ya mondele libanda na ezali kozomona. Ozo bus ya batouriste ya batouriste taximen azokitisa bango biloko. Hotel Hilton yaya Kumba sundola ville alingaka kokende kovanda te. Service mola ndenge koboma ngai sikoyo nayeba te nakota to ndenge nakota. Okokota me tozokende ti tokende na, na, na bourse okende ochange mbongo ba, bientôt balingi bakanga. Omoni wana litona na bango na gare centrale. Ndele loko alingaka te bafilme bandeko. Omoni soki outi eh, aéroport okiti awa soki ozwi hotel ya Hilton donc obimi kaka na gare oye na hotel. Donc okouta mbala moko aéroport kaka nde bakitisi yo oye mbala moko na ozwi train oye na gare centrale. Ozwi train oye gare centrale, hotel na bango Hilton. Hilton yango kitoko kimia. Bon, mbala nsima kongomani tokokota na kati. To toza presse, toza presse. Monsieur Gizaro, ministre ya transport, nazoyelo ba image. Oza ministre ya transport et ya infrastructure. Outi na ndako na osukoli, monsieur le ministre, avec beaucoup de respect. Lokola mokonzi ya mboka akoteli bino alobi te, biso bato lobaka toyebaka boza batata ya bafamille. Ok, c'est bon. Monsieur, s'il vous plaît, alobela bato nyonso. Alobeli bango nyonso. Il faut tolobelaka bango mais totiaka ba baza batata ya famille. Papa Gisaro, Monsieur Gisaro, Honorable Gisaro, Son Excellence, napesi yo déjà ba titre, donc natandi tapis. Mais malgré ba tapis na yo, kolongwa rond-point Molar mpo kende Ipen, nzela eza te. Libulu moko ya monene eza lokola aquarium. Nayebi te soki ozokanisa yango ezocontribue na beauté ya mboka ou bien quoi. Kozala na rond-point Bongolo, soki oza na rond-point Bongolo, mpo obima ti na Bongolo, nzela wana eza ya kokufa. Oza ministre ya infrastructure, bazongisi yo lisusu na mandat. Kolongwa mpo obima wenza bayaka, soki oza na sosa, nzela eza lisusu te. Rond-point Ngaba Rigini, nzela eza te. Nazo contribuer mpo na avancement ya mosala na yo. Lokola bino bo evaluaka opération sans trou, natindi ba cameraman tozo evaluer nombre ya mabulu na Kinshasa. Makambo tu ya mabe yango nde bino bolingi. Makambo ya malamu oyo nazoloba bozoyina yango, me tokozanga mabele mes frères et sœurs. Tokozanga mabele. Tozanga mabele mpona bandeko ya Felix Tshilolo. Tala baluba ya UDPS ndenge bamemi mboka. Yango nalingi natuna Felix Tshilolo. Lakisanga depuis boya wana na Kanambe na yo na Babemba. Bosi botonga bâtiment boye ya palais du peuple. Bosi botonga ndako ya ndenge wana palais du peuple. Bosali wana 30 ans. Po bobanda ofinga Mobutu dictateur. Dictateur atikeli biso ndako bâtiment ya minene. Bino baluba yango nabaki ke bona pouvoir te. Emonani pouvoir sans pouvoir. Hein? Pouvoir sans pouvoir. Félix Tshilolo, il dirige rien, il contrôle rien, il met bino bokasi baluba ya UDPS, bino boa bagangi koleka bato Équateur. Makambo bozosala Kinshasa, boza bagangi koleka bakatange ou bien boza bagangi koleka bandeko ya Bandundu na Bazaïre. Boza bagangi ya mabele wana koleka bandeko baza na Uvira na Bukavu na Goma na Butembo. Boza bagangi koleka bandeko ya Ozaïre na Kisangani na Kindu. Mboka na ya batata na bino. Hein? Bolobaki pouvoir. Kanambe apesa bino pouvoir sans pouvoir. Bovandi na mboka, bolesa peuple bokoki te, bobongisa Kinshasa bokoki te, botia ata ata nayebi te eloko moko te. Namona bino bolandi soki ndeko na bino ya mutu fer lokolo mama Didi arepasaka Augustin Kabuya, bokobuka ba vitre ya palais du peuple. Felix Tshilolo en dehors ya mausolée oyo atia Etienne Tshisekedi ya mutu munene se okomi na nsele, asi atonga bâtiment lokola palais du peuple. Atonga bosi bo 30 ans na bino na ba Rwandais, bosi botongi stade oyo eleki stade Kamanyola, bosi botongi barrage oyo eleki barrage ya Inga, bosi botonga pont oyo eleki pont Maréchal, oyo be eleki site ya Zongo be ya Mobayi Mbonge. Akweyaki na se moto na tembe, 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 akweyaki na se moto na tembe.